Mida, mida. Oza penza na batu. Oyebi ki, batu bo nyonso preske. 90% balobi makolonoize ya kitoko. Oza mwasi kitoko. Ania ah, usuzuki. Ndengi nino kosa kiboye. Ndengi nino chebi. Eh? Ochebi nga nakanisaki ya mutu. Nzoko bete kiloboko. Wane za kitusht. Ne hao Suzuki. Likambu nini yoyo. Oningote salashini. Bi. Oche bi alokuta. Memida. Ndengi bakumisi makolo na yo. A a a. Eba kisinga posa na yo. Webi kina su. Naba, na che diske na bina boy. Nalobi tika na tala sus na enik ofisiel. Na yo kakuna. Mama moko ba mama pasa. Alobi nanga mida. Alobi nanga te. Eza na direk. Alobi na yo. Makolo na yo. Eza lo kolo ndambu. Tele mabamo na yo. Webi ke mida. Na tike obina na vandi. E suki wana te mida mama. Oh mida. Mida. Likamuni yo sali na makolo wana. Problemi nini. Kuna waloba goza na bapati. Yo prouvé ou la kisi photo na tchengo ba fanatique no balalité ba petit ba commentaire ngana na monate ba lobi no ozana ba quiz mais maman ma passa maman ma passa na en officiel maman ya sibana asumba ka pe makasi yimo ko mta lobi yango lokola maman na bango ni kimenga ba sumba ka makasi. Bongo makamalo bipo na yo. Mpote ba papa, ba mama, bandeko. Mpote ba rando na ba randonet. Mpote ba toyo, balingaka rando na ba oyo, balingaka rando te. Mpote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Mbote ba oyo ba sumbaka pete na ba oba sumbaka makas. Ah, pardon pour l'imisanga. Wana la kote chakati wane za mbote te. Ouf, ite wane uchwa. Bilo wane uchwa. Bon, mida. Soki na lobi bongo na kanisa po. E shoka kinga. Mida po na koma kina isengu muko. Na funguli champagne. Na lobi champagne na wala na landa yango. Na direct nyoso na komona. Na ordinateur. Na fini direct. Na funguli champagne. Na servir. Na yoki direct. O. Na yoka kaka boom. Enika lobi wake lala. Kabi melika mouni no mwana mwosyo ake golala. Atiki direk. Mama ma pasa ma wako tawana bwe. O mida. Mida yo. Mida. Atangeli yo 3 provinces zaraka. Alobi ayebi yo amona yo. Ozalo kolondambu. Ah mida. Makolono esali nini mida. Alobi yango bi makate. Po beki na yo wana. Ogoki mate, oza lokolo ndambu. Ngana za kontre bato lokolo ndambu te. Parce que ngana bato makolo ndambu. To banda relation banana botama. Bazala ba papa nanga, ba mama, ba tata mwasi, ba master. Lelo pe ba leki na bana. Donga ozana makolo ndambu. Ozana ba pati, ozana ba pwis. Na kipagate. Meye yo mida nazo kipango po yebi. Rendez-vous et tolomo lo e plus long de la vie au rozoa e zaka yangai. Yangu avana peso ango fo penza na yeba bisika na kosimba. Alo, mama mapasa alobi non, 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 non. Robo komekate azana lo kolondampo. Komekate azana lo kolondampo. Yangwa bi magate.
Mida asoki si wana te mama mapasa. Alobi ye asumbaka makasi. Ako sumbela yo. Pomona mula life. Donc ye ako suka nuna rando kaka. Internet ite. Ako memelo pembelite. Nenge ba memela ki mi José la reine. Me ye. Asana fami. Oyo. Gratana ekosa. Bango penza ya makasi. Basumbaka makasi. Penye ya makasi. Altuka. Tambola na internet omona makambo. Tambola na ba toilette omona batoyo. Basumbaka makasi. Bisika bazalaka. Na enko officiel. Nzoka enko officiel. Ezali si tia bato basumba makasi temi bisumba mida mama bako kango na loboko ngate muna lobia eza penza na live ya NK officiel mama Kongo yopo yoko yokawa nazolo bila mida mama Kongo zali unachilisa ya mida na kanisha ya yezali pono kakineti bana ya NK bazolela Bazo lela tango bayoki yo. Bayoki yo bazo lela. Mama pesa biso ye. Sombela biso ye. Bazo tina mama sombela biso. Asomba yo. Na kosite kota na setia enik officiel. Oko yo kabana enika bazo lela. Me bazo loba na ki alma. Na langi mosusu. Afrikaans. Siko yo mo yo geate ngana yoki. Bazo loba mama sombela biso. Ye, chu Pikachu, balobi yoza Pikachu. Angai mama Kongo, mama Kongo, gana ibi yoza li pumba. Ndengu malake, yungtu, yungtu. Mama Kongo, pumba yendengwana, utangu yaka na net, o simbi, memina esede Pana makula tanga zo tala lobi te. Nga kama muna za pomba te. Mama Kongo kamata papa. Piti pwa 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 pwa. Mpwa. Apeshi yongo. Bizu. Mekuna. Bana enka. Na sitya enka. Fimoga ye. Ayebiyo bie. Alobiyo mama Kongo te. Yoza Nadia. Nadia pika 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 pika. Chuuu. Bana enka. Balobi te, mama, eloko zo zanga yangoyo. To deranjaka yo te. Na ba dire, pote zo edikasyon, ya ba pilote. Biso to pumbwa kakaka. Eza na butu, eza na moi. Bandoki o bazwa kubundisa yo. Eza na ngoteke o, ba chinois. Eza biso ba nana o. Biso mto pumbwa ka. Me turo to kupumbwa te, pesa biso. Pikachu! Ah, ngai kolo. Kolo, kolo. Bana pilote. O ba pumbwa ka ba pusa ka pe ba avion. Sikoyo. Ba sengi na bango so avion te. Ba lingi ka Pikachu. Pikachu nani. Mama Kongo. Ouh. Ma bomi bino ko bome. Ah, ngai rando yo. Elengi bo. Mida. Oh, mama uzawa naga. Mida. Anga mida. Lika munini yo salimu kilio yo. O salimu kili yango nini. Pobata kaka yo boyi. O salimu kili yango nini. Yoza orfelente. Yoza lina ni. Oza mida. La Taylor. Elengi. Na sukali. Na miliki na kati. Me mama. Ma pasa lobi non. Non. Yonde nguza wana. Osa mwana kimbanteke. Mwana bakote wa papa robo ya changu. Yo sikoyo. Pana bango kuno wana oketeka. Mai. No yote mama na bino. Oh. Bon. Nandimite wana ya lukuta. Eza lukuta. Ndenge bakosa kingake o. Bana enka bapumbwaka. Bapumbwaka te. Bana wana bakendeke na makolo. Pamba klasu. Me loko basa nango bezwen ona yoki na mato inanga moko. Ezali Pikachu.
Mais c'est besoin au sagana mama Congo. Même qu'il les a marqué, mama Congo, aninga sumbisa leader na bango makasi. Leader ni qui menga lobi non ngana sumba ka même kete makasi. Nzoka tradition en famille. Mama ma passe et mon pas sumba ka makasi. Bana en kamara bite biso kote kuna no biso kaka Pikachu tuzane posa mama Kongo ningo loba ke lombe mwasi tango zo pusa na pemena na telephone zo panzana na kwe kuna yoka kikutu o shanza ba telephone chaque une semaine o tinda ka aria shwa sombe la una depot electronique o izara ka kote na bango kuna na liege. Bon, on a battu 49 euros. Chaque semaine, on a un téléphone, on a 49 euros. En plus, c'est ça qui est tonko, que les gars, oyo, il y a 2000 euros. Si vous êtes panzanaka, chaque semaine, on a qui pomba na yo. Mais nous, quand on a pomba, on a un Pikachu. Oh, quand on a un souci, on a raison. Pour Pikachu, pas à la pomba. Bon, ils ont un gros grade à ma bête ou bien combo à ma bête. Pour nous, bien, yo Pikachu. En plus, malobino en français. Même YouTube a traduit en gros. Même bateau basaka na YouTube a seka. Donc, en bref, en gros, le baboy, maman Congo. Modèle ba popolio. Ba popolio na niveau international. En plus, na français. Langa ba. Il y a une langue élégante. Et ça, c'est la langue la plus parlée dans le monde. Hein? Les plus parlées, c'est l'anglais. Il y a mis balé l'anglais, c'est l'espagnol. Français, c'est mis ça. Mais c'est la langue élégante. Si on a Popo Lionango, on a un Pikachu. On a un limite de Kakabana NK ou Alobaka. 148 langues. On a un Yokaki. Batu belé na mokili ba yoki. Mama Congo soko bimi. Yebo kutana. Ndika Pikachu kutana na batu. Amida. Yoko toko bimate. Kubimate. Fami bisumba. Temi bisumba. Makasi. Ba wangani angote. Gana kanzai mama Congo. Tango alobaki na niki. Soki ndengini no suba. Niki abaki si na sumbaga pe na sumbaga makasi gana kanta kasa kina puitia na lobi foyo fweza la bendi yango ya zolo ya vit minatala mama mapasa kilele mama kilele mama mapasa libu mumuk banami bale no banami balete libu mumuk banye ya makasi Mita la Taylor, kanisa sikoyo, mokwa kangyo koto, mokwa kangyo koto, mama, ma pasa bonga mia zui position. Ko kanisa te, abo sumba pete, no, waniza fami, ba sumba me makasi. Bandeko, mita, kel ngambo, mita, koza la problème na bato ba sumba ka makasi. Nazo lingo kanisa ngu kutata mugete pwe pesinga peposo ako sumba mena yibite soki ya pakas. Bonjour fidèle internaut de www.elengyakumba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, on est à Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison.
JP Kiama, le boss des boss. Je vous d'abord bonjour, je suis Mbote Bele, je suis boss JP Kiama, je suis en train de vous dire que je suis en train de boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandi Nyonso, ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Mbote Bele, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba bonne, ba fan Nyonso, ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, je suis Komba, Je suis un boss. Je suis d'abord bonjour, je suis Mbote Bele, je suis boss JP Kiama, je suis boss JP Kiama. Mbote Bele, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, je suis abonné, je suis Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour, je suis en train de Je suis en train de faire des choses. Je suis d'abord bonjour, je suis Mbote Bele, je suis boss JP Kiama, je suis boss JP Kiama, boss des boss.